tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Matthieu 24, verset 44. Ainsi dit le Seigneur. Amen. Merveilleux pour ceux qui seront dans les cieux. Ce jour-là, oui, ce jour-là, il sera trop tard pour ceux qui n'ont pas cru, ce jour-là, oui, ce jour-là. Vous qui demeurez toujours dans le péché, le Seigneur a besoin de vous. Venez à lui, il vous donnera la vie. Il est la vie éternelle. Répentez-vous, oui, répentez-vous, oui mes frères, alléluia. Répentez-vous, oui, répentez-vous, oui mes sœurs, alléluia. Il revient bientôt. Le Seigneur Jésus revient bientôt. Cherchez son église. Il revient bientôt. Êtes-vous prêts, mes bien-aimés? Cherchez. Nzambe na biso azali lolenge moko te na banzambe ya bikeko. Soki obeleli ye kati na solo, akoyoka mpe akosopa mapamboli. Ndeko soki alingi amona monene na Nzambe, soki alingi amona loboko na ye, soki alingi amona nguya na ye, landa
Los Angeles. Azali fidèle na maloba na ye. Azali lolenge moko lelo lobi libela na libela. Haleluya. Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Matthieu 7, 21. Alléluia. Que nous avons fait.
abikisaka ya Yesu akangolaka ya Yesu akangolaka soki yayo akangolaka te yanga mokonzi akangolaka. Haleluya. Kakena lola miso likolo mabolongo na se
okobelela kiti sangolo. Sexualité, Soudan et Kokufa Nanzala, Tambesoki Osalite, Iran, Irak et Kokufa Nabitumba, Tambesoki Osalite, Belgique et Kokufa na pédophilie, Tambesoki Osalite, Rwanda et Kokufa Nabitumba, Tambesoki Osalite. Kinshasa ekokufa na nzala Tambe soki osali te Kosovo ekokufa na bitumba. Na makoki ya koloba likambo pe salema moto ata zanga tina na miso bato ata za eloko te pa ya bakonzi yo moto zali na makoki ya kotombola moto moto ata zanga tina na miso bato ata za eloko te pa ya bakonzi yo moto zali na makoki ya kotombola moto. Likambo pe salema Nzambe nzambe na Israele yo kabolaki mai na biteni mibale yo moto zali na makoki ya koloba likambo pe salema Nzambe nzambe yo mokili ya likolo pe na seo yo moto zali na makoki ya koloba likambo pe salema Nzambe pena seo yo moto zali na makoki ya koloba likambo pe salema
batei yo na joe oyo kaka na yo te, batei yo na luke oyo kaka na yo te, lelo batei yo na nzembo ndeko na nga.